Eleki mikolo, lokoso ya mwasi. Tala, mobali ayaki déjà, bazoyoka te bango kuna lolango. Mobali abimisi telefone na ye, ayebi kofilmer bango, abimi na ye tranquille, akosi kobenga mwasi lokola aza mosika: "Boni chéri, oza bien?" Atikeli bango. Tala eta moninga na ye akima. Mobali oyo aza camarade ya mwana mobali oyo, ami intime na ye. Asali je, abengisi camarade na ye na mwasi na ye, alobi baya na pokwa, tosili ensemble, todîner ensemble. Mwasi alambi, ayambi likangu na ye na mwasi na ye mosusu na mobali ne na ndako na bango. Babandi kosolola. Mobali ne mpe asali lokola ayebi eloko te, azoposer baquestions, bazosolola famille. Atuni camarade ne, alobi: "Ah, nde tovandaka boye, atuka yo kondima pene ke moninga na yo akoki kozwa mwasi na yo mpe abimi na ye?" Camarade alobi: "Eh, jamais. Ndenge tozalaka boye, tokóma famille, jamais kutu moninga nde naza boye nakoki kozwa mwasi na yo." Azotuna bango.